Bonjour, Bandeko, Batali, Bandeko Balandi, sur Mbuta Adela officiel, Onyo Sobalandaka, Mbuta Adela officiel, Onyo Sobalinteresaka, Mbuta Adela officiel, Bino Nyoso Bokola Nangai, Namongo Nyoso Kozongai, vous s'abonner, puis vous liker, vous commander, ma suggestion, puis vous Nangai Madame. Mbuta Adela, Razali Moko Oyo, et ma maître spirituelle. Ngai nafandaka na ngambu ya mboka ya Pointe Noire, nafandaka na ngambu ya mboka ya Pointe Noire, précisément na village ya Sebiti. Na ye liboso na bino mpona kopesa bino message fort oba information oyo bokokolanda, oba information oyo kosunga bino na kati ya mabota na bino. Mbuta Adela azali wana azali homme spirituel, asalelaka pouvoir ancestral na biso, comme bankodi oyo baêtre batikela biso. Pai pouvoir oyo naluka yango te kasi nazwa yango na kati ya libota na biso moko. Ezalaki pouvoir mama nde batikelaka yango kwa biso tolingaka matriaka yango nalanda mama na niveau point noir, mama bengisanga na kiza pouvoir. Ntango nazwi pouvoir na ngai mama akotikela ngai yango ntango nazalaki na âge ya 10 ans. Nakomei na pouvoir oyo oyo naza na 35 ans d'âge. Kasi biloko oyo ngai nasalisaka na bandeko nyonso bakolanda ngai oyo ezali makambo teke ya magie, ezali makambo teke oyo nakebaki bainitié nga likambo moko bo mpona elaka bandeko no. Makambo nyonso ngo nasalisaka maladie comme MPC, mbaso, rhumatisme, mpe maladie incurable nyonso ya traitement na kati ya ancestral na bambongo na biso na makasi oyo bakoko batikeli biso. À part yango, porte-monnaie magique existaka jamais. Porte-monnaie magique existaka na bamagicien. Yango moni bapesi yo na gauche, babotoli na droite. Quand c'est kati na biso, tout ça la porte-monnaie divine. À part porte-monnaie divine, explication na moi c'est d'abord na expliquer ba de comment on a gagné. Porte-monnaie divine, c'est porte-monnaie oyo ba être batikela biso et produira na grâce ya mpungu ou na grâce ya nkodia. Donc ça na bakati ba pouvoir na biso. Production na yango na joie surjection ou automatiquement kwa les yeux va être ba et conduire na kenos faut servir ba comportement comme kutu. On va bien la porte-monnaie na monoko ya falansa. On a servi ba ne connaissance na condition de ni sacrifice. Les communes sont en pour ça ça fait multiplication. Mbuta Adela azala ko pesa multiplication. Nombre 1 il se multiplie fois 10 comme $1000 même $2000 et pour se multiplier fois 10. Tant que vous avez yango, ils ont en condition de faire un sacrifice. Nous sommes ça gratuit. La compte c'est cool sauf que faut pas droit, il va être ba missing tout bien là on a mon komboka. Bandeko bandeko mingi bande ya mboka bandeko mingi na ngamba ko Kinshasa. On a nazali wala pour nous servir bino. On nous repose ça en condition de cause la peine sacrifice. Nous sommes sans condition sans sacrifice. Les connus sur eux ont malade ya kobota te, obota la te. Contact des maîtres de l'art. La compétition ma pour ça pour le cause capacité ya kobota. Les connus sur le document de bande ya mboka te. Bengi nunga indeko. Na kopesa o mabota na makasa o bakoko batikela biso na kosala travail beaucoup za mabota. Ndeko nyonso oyo amonka zoka musala te obengi nga na kopesa yo parce que nous les kana ba etando ikebo ete on atando minene bo ete ba te ko bazwa ngai obalanda ngai lo makambo za ya solo te wanga na sala te on a kopesa une information yo ngai na sala on a sala te na olemi on a sala fatisa ko la musamoto akufi. Quand c'est pour que on reconnaître une problème ou akufa ni ne sera pas akufa tant soit baba qui est malade tant soit ne akufi non subite on a santé à vérifier comment il y a pour récupérer amien de problème comment akufa la qui akufa qui na maladie nini ou akufa qui non subite ne sera pas akufa bande ko nyonso bazana ba kaya ba poison penya ngai na kopesa solution. Numéro na ngai téléphone est plus 143 89 880 23 39 plus 143 89 880 23 39 au makambo sans condition sans sacrifice. Bandeko ba diaspora mozali bande ya mboka vous souffrez na koluka makambo ya mystère ozo solution te ozo na minonji la magie te ozo na kikolo na biso
pour épaissir ma caméra sur nous pour ça. Sans condition, sans sacrifice. So na nzela magie on a que bana na yo ba comme beaucoup font bana na yo ba condition comme voyez là quand c'est un côté magie condition zalité sacrifice zalité na nazali wana nazali comme guide na bino pour être matika pour nous ma caméra condition te ma caméra na sacrifice te quand c'est le cause spécial on a élevé de bosso na bino de konangai et ça porte mon divine au moins on les ali pour ta la madame zali porte mon divine ta na simani les ali ozomona malamu tala ndenge ezali tala otemettre à tripoter otemettre asali boye non atripotaka te asalaka mpe eloko moko te yango nasala bino démonstration po comprendre mpe noporte divine existaka mpe esalaka okozwa yango sans condition sans sacrifice okozwa makambo na yo ni condition ni sacrifice oreservoir yango ozwi yango ezala na condition te ezalaka na sacrifice te ntango bakosala yango ekoyelaka balikama te okoyela mpe bacondition te portemone oyo batikela ngai yango mpe naza koserve mino bandeko na ngai otala na lolenge esalelaka nasali nini avant nasala séance nakotya soi oyo ya ngai omoni ke natye soi yango oyo ezali soi bino moko boza komona otala malamu tala lolenge aza kosala nasali nini nakangi portemone na ngai nafulani bamisatu na balosima na misato nabeti maboko esalamaka un ko une flamme esalama moko production bozali komona bandeko na ngai tala production ya portemone divine olenge eproduiraka eproduiraka tous les sortes ya moni tala portemone divine olenge eproduiraka bozali komona otala malamu ezali na condition te ezali mpe na sacrifice te otala malamu portemone divine esalelaka olenge boye tala yango oyo nyonso ozali komona ezali portemone divine te produire yango yo mpe ndeko okozwa makambo eza te keno mbongo oyo portemone divine bimisi ezalaki fo olia yango ka mokolo moko mikolo nyonso oza na mposa orecevoir ebimisela yo ekobimisela yo ni condition ni sacrifice bandeko oyo nyonso bozali bande ya mboka boyebake oyo nyonso boza korecevoir ezali ya bino moye ebota na bino okozwa yango sans condition sans sacrifice nga nazali wana comme ntuma na bino obenga ngai na numéro na pesi plus 243 89 880 23 39 en plus bakufa ezali kosalama na compte ya monde ya bacomédien na compte ya monde ya baartiste oyo baicone ya bino ya Congo Kinshasa bazali kokufa ezali bandeko oyo baya na kati ya ngambo bazali baya kosine contrat mpona basuccès na bango makambo oyo bakende korecevoir epesameli bango te yango ozomaki bazali kolandana kokufa bango nyonso kansi bandeko bacomédien bandeko baartiste oza na posa ya succès oza na posa kozwa makambo ndenge ngai kozwa sans condition ni kufa ni liwa so omoni bango baza kokufa parce que bazwaki makambo ezali ya bango te baki korecevoir yango ntango ozwi makambo ezali ya yo te ekomemi bacondition mpe basacrifice yaka contacte maître bela na numéro oyo plus 243 89 880 23 39 ntango nyonso kobenga ngai ndeko na ngai okozwa no makambo ni condition ni sacrifice information yali bino na ngonga oyo bino nyonso mpona na ngai portemone divine yango esalaka production ozala disi te bacontacte moto lela okozoma ya mwasi ozala moposa mato nokoyela mofumu